Margot Oh Margot Oui. Margot Hey. Allez, combien de fois? Trois fois. Margot. 50 000 $ ya président Félix Tshisekedi apesaki mpona matanga papa eza wapi? Ebongo mbongo ya Fally Ipupa apesaki na contribution? 2000 oyo Fally Ipupa apesaki ya matanga eza wapi? Margot! Oh! Margot! Hey. Aloba! Loba. Margot, soki olobi te 5 eza venga na oloba vérité mpe 5 wana eke Ekei. Ke biso tobombaka te, mais toloba te, bato bayoka, tosala yango comme d'hab. Oloba, bayoka te. Mbongo eke wapi, Margot? Margot azwi 500 Ah. 500 $ oyo wazeko apesaki. Apesi yango mobali na Na ye. Oh. Mpo alata, asomba veste, alata bia, bima mu mutu. Oh, malimbi. Oh, malimbi. Baoyibi ye yeyo. Oh, nani nani? Ngai te. Nani? Totanga devis. Voilà. Marai Marai asali devis, alobi sécurité ya la police 1000 $, achat pagne mpo na bamembre ya famille 5000 $. So famille mpe fo kaka basombela bango? Sikoyo Marai Marai, famille fo basombela bango maputa? Yo ebembe okufela nani oyo osombela bato nyonso maputa? Nani? Aboni boye ko? Abala nani? Abala danseuse ya mwana na ye, nani, Bebe. Bebe Chanda. Chanda. Oh, oh, bébé Rico. Ye mutu akoma nzele ya Marai Marai. Marayos. Si il y a eu l'existence de Chaka Congo, c'est parce qu'il y a l'existence des artistes. Sans l'existence des artistes, il y a pas eu, on n'aura pas eu Chaka Congo. Alors, yebisanga artiste nini balela ye na bacondition oyo Marai Marai ozolingo omemela ye? Aza nani? Aza nani? Nini? Est ce que na poto bayebi artiste ya danger? Bayebi te. Na poto mona artiste ya danger lokola babi ah, un artiste aza en danger. Est-ce que Lokola Masumu aza à en danger. Est-ce que eza na ministère moko awo, ministre de défense des artistes en danger? Rien. Eza te. Jani kuta auti poto. Maka ye na ye na cercueil. Mais mbongo oyo bakundeli eza calcul oyo Calcul na plus. babeta te. Ah, mwasi chroniqueuse oyo nani? Nani? Ah, Masirika? Te, chroniqueuse. Eh, Nzambe na ngai. Obi nani? Mais Makinisi. Ah, Makinisi. Flore Makinisi. Makinisi. Okutena Masirika oh. Makinisi. Masirika bato e azali na France, azolia mbala ngai aketanga kombo na kufa. Masirika kufa ti. Masirika ex mwasi nani oyo? Ya Saisai. Obi eh. Eh. Oh, Masirika kaka mosa Saisai. Ah. Bapimela Kaskito visa bapimela Kaskito, Robert Kaskito passeport Ah. ya Afrique mpo bapesa nani? Masirika te moto asali eloko na Saisai. Robert anyonga nango Pourquoi makasi. olinga badossier? Robert anyonga nango makasi. Ah, kasi yango osaka mpe ateka bacasier. Atekaka Saisai bacasier. Saisai bacasier. Bakasi ya Congo bapesaka. Nzambe. Ezali. Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Mbote na babone nyonso na biso partout dans le monde. Biso oyo le vrai dio. Kombo na nga Gaël Neftali, la casquette de la presse congolaise. Olobi? Kombo na nga Gaël Neftali, la casquette de la presse congolaise. Ah, kombo na ngai Gujesi na papa eloko eloko de la presse. Awa annonce Ezalaka te. Bato nyonso bayebi yango déjà, biso annonce. Biso annonce ezalaka te. Topesaka mbote na bato nyonso baolanda biso. Voilà. Onyero, onyero. Wana nzembo nini wana? Onyero, onyero. Bandeko bakopaki to toza na mawa. Onyero, onyero. Wana nzembo toyemba na matanga Chaka Kongo. Toza matanga. Onyero, onyero. Lokola programme epesami yango, mawa ezongi. Na ezongi commence esilaki. Sesilaki. Eh, mawa. 2 mois. 2 mois. Ah, 2 mois eza. Mais eza moto ya liboso oyo batika bebe na temps ebele bongo na morgue. Chaka Kongo. Eh. Kasi te, ye mpe ye mpe. Lelo matière eza ya nani? Lelo matière eza ya Chaka Congo. Bobimisela biso ve Chaka na miniti oyo na morgue ya Cinquantenaire. Aya. Azwa kiti afanda. Azwa kiti afanda. Chaka Congo, oza kiti, osala nini? Ofanda Chaka. Deuxième position, Marai Marai. Oh, Marai Marai. Zwa kiti, ofanda. Marai Marai vanda liboso. Chaka Congo na nsima. Landela Marai Marai bien. Donc tolobelani beaucoup plus Marai Marai. Chaka Congo azalaka na sécurité kaka. Ayoka moto asali ke aumela na morgue. Voilà, Marai asali Marai. aumela na morgue eza Marai Marai. Etikali motu moko. Nani susu olobi? Margot. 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 Oh, mais aleki mbongo peti. Margot. Oh. Zwa kiti, osala nini? Ofanda. Margot. Naye natuna question, Margot. Likolo tozalaka na jeu de question. Natunaki Siatula. Ah. Nabi Siatula, Oh. mbongo oyo Gilondo apesaki eza Wapi? Nasaki aleka na émission, asala nini? Arépondre, Aloba. éclaircir. Ti sikoyo azoloba te. Mais azoleka na bémission, aodefendre kaka 10 000 ya nani, ya Ya choisi. Choisi Matata oyo te, 10 000 tolongolaki 2 Toza na 000, etikali 8 000, etikali 6 000, topesi 500 500. Oh, ebongo bambongo oyo. Toza na besoin ya calcul ya mbongo achoisi te, parce que calcul ya mbongo achoisi déjà correct. Toyebi déjà nde ekendaki. Toza na besoin ya mbongo ya honorable, ya excellence Guy Lwando. Na budele su budele. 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 Budele, budele mpe apesaki mbongo na ye. Siatula. Oh. Pour la énième fois, toza na besoin opesa biso baexplication mpona mbongo ya mata Ya matanga. Tika koleka ba TV, ofinga bato batiki mandefu ebele. Oyo tokomi maboma. Ebongo yo, Maboma. Oyo moto aliboma, suki esa nini? Ekolaka. Ekolaka nini? Ekolaka. Jamais moto aliboma omoni na suki asa nini? Apenya. Apenya. Azala na locks. Yo mpoza na locks. Suki locks ekoli déjà. Nga mandefu ya liboma, yo suki ya libo. Liboma. Guti mandefu ya liboma, yo suki ya libo. Liboma. Soki yo na Guti mpena bosangani, bapena identique. Biso nyonso maboma. Donc siatula, eza soki Tika important toleka na télévision, loba biso oza mabo. Maboma. Lobaka baka bambongo wana, oyo wana na eza biso na yo toza mabo. Maboma. Soki eza nini? Ebele. Mandefu eza nini? Ebele. Voilà. Leka opesa biso justification ya mbongo ya Guy Lwando na baninga mosusu. Voilà. Margot. Oh. Margot. Hey. Margot. Hey. Abengo combien de fois? Trois. Trois fois Margot. 50 000 $ ya président Félix Tshisekedi apesaki mpona matanga papa eza Wapi? Ebongo mbongo ya Fally mpo apesaki na contribution? 2000 oyo Fally mpo bapesaki ya matanga eza wapi? Tokobosana mpe te 500 oyo mokwa bongo asalaki nini, apesaki Félix Wazekwa. Félix Wazekwa, mokwa bongo, merci na contribution na L'homme de Adidas. L'homme d'Adidas. Mais mpasi ezaka mpo mbongo na yo ekundi chaka te. Voilà. Est-ce que mbongo ya Wazekwa ekundi chaka te? Mpona? Margot azwaki yango, adesine en place mosusu. Eki wapi? Margot. Oh! Margot. Hey! Aloba. Loba. Margot, soki olobi te 5 eza mpenza na oloba vérité mpe 5 wana eke ekei. Ke biso tobombaka te, mais toloba te, bato bayoka, tosala yango comme d'hab. Oloba, bayoka te. Mbongo eke wapi, Margot? Margot azwi 500 Ah. 500 $ oyo Wazekwa apesaki. Apesi yango mobali na Na ye. Oh. Mpo alata, somba veste, alata bien, bima mu Mutu zwa matanga pa ya papa. Eh, chance bayoki te. Bayoki te. Bayoki te. Ok. Bayoki te. Eh, alekaka, aloba kaka place 500 500 $ osani ekei. Cher ami internaute, je suis sûr que bozo comprendre ndenge tokolimbolela bino, tokolakisa bino bato oyo bayibi yibi yibi bambongo ya matanga ya vie Chaka Congo. Nayebi ke Wazekwa obenganga lelo, nalobi mais esali mabe nakati émission. Zelo ki wapi? Nakende. Obi. Nalobi mabe. Bayoki te, ekoti te. Ezalaki vérité, mais obima te. Ekoti te. Mobala Margot osepela na nga te. Ekoti te, papa, operdre te, operdre, ekoti te. Cher ami internaute, bambote bino nyonso. Là je vois Yasmine Sakula, patronne. Même Bible elobi Voilà. na Deutéronome 3 13: tout Voilà. se paie ici bas. Deutéronome 3, Deutéronome 3 16, 3 13. Eh, tout se paie ici Ici bas. bas. C'est-à-dire Voilà. oyo nyonso tosalaka na se ya mokili ofutamaka na se. Na se awa. Chaka Congo Oh. abanda kongomisa bibemba bato na bamorgue. Ah. Mpo nini? Aluka bacontribution comme ebele mpo asa nini? Alia Alia mbongo. Lelo mpe tour na ye. Voilà. Marai Marai Oh. abenga kofanda wapi? Liboso. Na première rangée. Rangée. Marai Marai. Marai Marai mpe sikoyo aremplace. Marai Marai, oh, maye mwana bébé Chandal. Mbala liboso namona matanga ekoti de devis te. Oh, Devis. ah, osaki devis? Devis. Voilà. Tanga telefone, tanga devis. Voilà. Réalisateur akotia biso mon écran. Te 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 te. Te, batia biso devis. Batia? Devis, devis oyo Marai Marai ya sa. Voilà. Montréal, Montréal, naloba nani? Patisi nani po ye? Trésor, Trésor de lelo pati aza te. Trésor. Eh, Trésor, Trésor Mbeku. Trésor Kinzeka. Eh. Eza Nzeka, Trésor Nzeka. Wana ekeka kote kuna, Trésor. Trésor Kinzeka, eh. Eh. Nzeka. Wana ekeka kote kuna. Okotela biso, okotela biso eloko wana. Dédicace na ndenge mayele. Nazobwaka. Batela biso, Nzeka. batela biso kaka na ndenge mayele po totanga. Tia biso ngo, totanga ngo mpe. Voilà. Mpe basigne na suka. Ah. Marai Marai Sangwa. Ok. Ouais, nous Merci saluons président. le passage du président Gérard Moukoko. Moukoko. Voilà. Couloir Moukoko, Jekoko. Jekoko, Jekoko. Donc Gérard Jekoko. Jekoko. 48 epesinga litima ya suka. Toi, le matin, matin. Oniero. Oniero, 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 Vechaka. Yeah. Vechaka, paix, paix à ton âme. Paix à ton âme. Obi? Paix à ton âme. Nan. Au nom de Jésus. T'as dit Vechaka, paix à ton âme. Paix à ton âme. Voilà, totanga de devis. Voilà. Et ça va pas mara mara? Marai. Bala liboso bembe koti devis. Voilà. Babandi biso na liboso. Devis na matanga. Voilà yango. Elimo sécurité PNC. Voilà. Donc sécurité à la police. Basengi 1000 dollars. Sécurité 1000 dollars. Eh, 1000 dollars. Eh. Marai marai. Oh! Toko za muyibi te toko bengo na. Nani? Mais muyibi kaka. Benga marai marai muyibi. Mais oui. Nga te pardon. Oyaka, yo mabisa ya benge bongo. Marai marai mtabenga muyibi nani? Yeyo. Oh, oh, nani? Nani? Ngai te. Nani? Totanga devis. Voilà. Marai marai asali devis alobi sécurité à la police 1000 dollars. Voilà. Achat panne pour na membre ya famille 5000 dollars. So ma, so famille pe foka ka basomela bango. So mara mara famille faut basomela bango maputa. Yo ebembe okufela nani oyo osomela bato nyonso maputa. Nani? Ah boni boyeko yango ke noko bana mo danser za mwana na yo. Olobi? Gaël. Oh ça ba okite ya ba okite. Abala nani? Abala danser za mwana na ye nani bébé Bébé Chanda. Eh. Oh, oh bébé Rico. Eh, yebda koma nzele ya marai marai. Ah, bon moi c'était mundele wana nani? Akabwana, mama bébé Chanda. Mama bébé Chanda. Eh. OK. Eh, abano sali su bien. Émission kata wa pour un monde. To continuer de vie. Ah, to kata émission te gars, to mabe. Location toilette publique, ba toilette portable wana. Ouais. 500 dollars. Oh. Location barricade stabilique. 1200 dollars. Total esali 3250 dollars. Ya matanga. 3250 non ya matanga oui pour na organisation matérielle. Osomela la famille maputa, oloye toilette publique onini. Marai marai. Oh! Vérité moko que tout le monde ne savent hein? Pas. Marayos. Si s'il y a eu l'existence de Chaka Congo, c'est parce qu'il y a l'existence des artistes. Voilà. Ça, l'existence des artistes, il y a pas eu, on n'aura pas eu Chaka Congo. Voilà. Alors, il y a un artiste ni balélé dans la condition où il y aura marais, mais aujourd'hui, il y a Aza nani. Aza nani. Marais aza nani. Chaka Congo aza nani. Chaka aza nani. Artiste à danger. Ce qui artiste à danger, c'est parce qu'il y a eu des artistes. Des artistes, voilà. Est-ce que nous avons un peintre, mon akufa marais, marais, les cas que c'est le côté. Bon, il y a eza kwa ve nani te tsabu tsabu. Eza kwa ve oyo alingaka masumu alingaka kaka artiste akufa. Masumu soko yebani akobotola kaka cop mais soki oyebani te atoza artiste ya ba akolia wapi? Se bandenge moko na marai marai. Parce que moi alingi bato ba comprendre hein. Voilà. Chaka Congo n'est pas un artiste ni un politicien. Et voilà, Chaka Congo. Abiko Marai. Qui est Marai Marai un musicien. Tu l'as dit, vieux ou ave. Ah Masumu. Donc on comprend. Marai Marai est un musicien. Chaka Congo aza ni politicien. Zela na nous zela, te simna zela. Est-ce que na poto baby artiste à danger? Na poto mona artiste à danger quoi baby a un artiste aza à danger. Lokola Masumu aza à danger. Est-ce que c'est un ministère moko en haut, ministre de défense des artistes à danger? Exacté. Déjà comment bambara ye. Vous comprenez? Donc artiste à danger, ils ont un sens T. Il est là pour faire le suivi quand il y a un artiste qui est à danger. C'est-à-dire quand il n'y a pas un artiste, chaque con on n'existe pas aussi. Voilà. Comment est-ce que Mara Mara a initiative ba lele na ba calculer belé belé boye. Gianni kuta uti poto. Voilà. Maka ene na cercueil. Voilà. Mais bon oyo ba kundele ça calcul oyo na beta. Ça analyse bien. Mara Mara il a pingo. Obi? Pardon? Mara Mara. Ah. Tu continuer de vivre papa. Merci. Toi vous continuer de vivre. Bon voilà, voilà. Tokosala mission oyo libanda tokozala masasa na biso mituka be koleka mituka ko mpe ya ndenge nini toleka. Bon Marai Marai azo mérité bakunde mpe na nécropole. Voilà. Bon wana aza contre, aza contre te. Voilà, voilà, eza normal. Côté bakunda baartiste Ezalaka basombaka deux caveau, espace wana ezalaka deux caveau. Yango akomi awa inhumation, achat double caveau, 14 000 $. Akoza mpe na raison. Location de 10 bis, membres de famille, artistes et fanatiques. Hey! Eh, nabi, eh? 10 bis. Chaka Kongo azalaki na bafanatique? Ya obi. Chaka Kongo azalaki na bafanatique? Est ce que maka maka yo raisonné? Chaka Kongo azali na fanatique te. Ebonga bi yo bibis mpona bamembre de famille na baartiste na Nabi. Zela no marai marai, artiste nyonso aya matanga Chaka Kongo aye po akende akende cimetière wapi na si mpe akende cimetière wana na bis. Ah, koluka kolia na ebembe ya mutu boye mpona nini? Yo mpe bakoliela yo. Kaka ndenge Chaka Kongo alielaki bimema bato. Yango bino mpe ozoliela ye, kaka ndenge ozoliela ye, yo mpe bakoliela yo. Bokanga data lelo, monisi atula ebembe neke umela na mort. Na morgue, mpo ye ali mpe bambongo ya te. Non, non, osola pembe. Ok. To évolue. Mokolo akoconfesse départ ya mbongo ya contribution ya Gilwano nde mokolo Nzambe akoli Akolimbisa ye. Akolimbisa ye. To continue de vivre. Voilà, to évolue nango. Bato oyo bofungolaka miso, oyo bosalaka bacontribution, excellence premier citoyen de la République démocratique du Congo, voilà. Son excellence président Antoine Tshisekedi Tshilombo, motema ya mama Denise Nyakeru, merci na contribution na yo. Moto akoboya yango aza te. Papa, nasengi yo kobakisa te oyo kaka opesaki ekoki. Badevis baosala bango, baluka place bakokende bakomimisa bambongo. Location dibis, membre de famille, artiste et fanatique. Déjà tolonga bafanatique mpo Chaka Congo aza na bafan te, artiste moko mpe te akoya na ye te po akende cimetière. Tia donc Wera amati na Congo. Luvunu. Luvunu. Toke nani oyo landi eza? Cortège motard 500. Motard 150 wapi? Akosi, tozwa yango 150. Nani ndeko na biso, nani nani akufa o nani mwasi chroniqueuse oyo nani? Nani? Masirika? Te, chroniqueuse obi nani? Makinisi. Makinisi. Flore Makinisi. Okutena Masirika, Makinisi. Masirika bato azali na France, azolia mbala nga aketanga kombo na kufa. Masirika akufa ti. Masirika ex mwasi nani oyo? Ya Saisai. Obi. Oh, Masirika kaka mwasi ya Saisai. Bapimela Kaskito visa, bapimela Kaskito, Robert Kaskito, passeport ya Afrique mpo bapesa nani? Masirika te moto asala eloko na Saisai. Robert anyonga nango makasi, Robert anyonga nango makasi. Kasi yango osaka mpe ateka bacasier. Sese bacasier. Bacasier ya Congo bapesaka. Nzambe te, biso basimbaka biso te, toyebi makambo ebele. Oponga atangi nsima sika mwasi asalisa yo. Kamwe ezalaki su te. Na continue lecture. Continue. Trésor, talelaka biso kuna. Trésor Montréal, Trésor, Trésor Nzeka, nakozwaka kimo na tie liboso wana. Motivation jeep de PNC, donc batie motard, batie susu jeep. Na jeep à la police. Donc député kaka moto akufi, mare mare yo lelo kolala te, nga na yo pandi likolo. Batie combien? Jeep à la police, 750. Location cadre pour organisation des bains de consolation, 1500. Car place botia veille mortuaire. Balouer sur place mosusu oyo abene. Kasi bokundi siko bokesa siko fete na salle. Na salle mosusu. Dépenses bain de consolation, restauration et rafraîchissement, 6000 $. Ya nini? Badana nini? Bain de consolation, restauration et rafraîchissement, 6000 $. 6000 ekokunda nde pene bembeka yango, ebale bacercueil, ebale banini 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 banini. Tetetete, émission esila wapi? Toza koévolue. 6000 $ ya bain de consolation. 6000. Mariage religieux. Oh, 6000 wana, 6000 wana ekokunda mpenza motu. Tobeta no machine na 6000, na 6000 ya pamba naza na cercueil ya combien? Cercueil bakaetisa na kozwa. Nasombi libulu na kitambo. Libulu na kitambo. 30 $. Nazwi salle 150 $. Awa na Kimbangu. Na Mariano wana. Mariano. Eh, bongo ezalaka Ndosalo. Ndosalo. 150 dollars. Corbillard 100 dollars. 100 dollars. Awa na nini, na Na Bongolo. Bongolo. Nini susu ya makambo ya malonga? Belle consolation, baji wana, bapaquet. Paquet ya soki 5500. Eh, nazwi kaka paquet. Mapa kaka bakati boudin wana. Mapoto batie basaucisse na kati. Mapa ezalaka 300. Nakoma même pas 300 dollars. Na avancé. Toleka. Location équipement musical. Ah, yana na kei. Te, zela nanu, zela nanu. Location équipement musical. 1500. Mais viongo mpe aza na pasi so batilaka ye mpe podium moko wana mpe boye ti. Marai Marai, tu te crois, tu te crois quoi? Olobi? Marai Marai, tu te crois quoi? Crois, crois. Azokasa ye nini? Non, non. Kasi tu te crois quoi? Obi ezobima bien te. Marai Marai, tu te crois quoi? Crois ya nini? Location musicale 1500 dollars. Yango concert kaka ebeta live na Stade des Martyrs to na Congo Arena, Kinshasa Arena. Esili mpe non te, Kinshasa Arena. Tocontinue après na suka. Kata nongo te. Transport des artistes. Ah. Hey. On a caché. Eh, transport des artistes nde bando ya koprester, bopesi bango transport. Ah. 2500 dollars. Ah, wana orchestre nini wana? Total ya nyonso esali 29 750 dollars. Mpona kokunda vene biso Chaka Kongo. Tali sikoyo place nakanga Chaka Kongo moyibi e nani? Marai Marai. Marai Marai moyibi. Awa na sa komi bain de consolation 5000 dollars, mais awa akomaki dépense bain de consolation, restauration, rafraîchissement 6000 dollars. Omaîtrise calcul. Yo moto oyebana te, otato eloko ya kimoyibi ezalaka bongo. Eloko ya kimoyibi oza na précision te. Eza te, molobi a 200, okomi 300, tozalaki 450, oza na place. Na likolo akomi dépense bain de consolation, restauration et rafraîchissement 6000 dollars. Voilà. Mais à la dernière étape, na 4, na 5e point, na 6e point, na bain de consolation 6 000. Réception du 40e jour après. Wana ke après kokunda. Ake na 40e. Après, après kokunda. 40. 40 jours ya jo aza motema. Boma aliboma, aliboma. Marai Marai asali bomba. Aye kotana 5000 dollars ya 40 jours na kati ya dépense na bango. Ndoki. Force Pierre Tombal 5000. Pierre Tombal 5000. Total général 269, non, 269, 200, 260. Ozoloba nini? Ozolinga oloba nini? Eza voilà, eza 200 point 695 dollars. Dollars, bacomprendre. Botanga kaka, donc eza 200 point 695 dollars. Atokoba nini? 200 000. Te, bacomprendre. Eza oka 200, 200, 260. 265. 269 500. Total nyonso yango wana. 200 millions 665 000. Son Excellence le président honoraire Joseph Kabila. Obi, Obi, Obi. Ah, une question. Honoraire. Ok. Une question. Ok, te, honoraire, honoraire. Son Excellence le président honoraire Joseph Kabila. Ah. Est-ce que Papa Mzee ntango akufaka, tokundaka na 200 000 dollars? Oyo tokunda yango Chaka Kongo. Chaka Kongo oyo aza eloko. Tolongo kuna, tokita na se. Nani auti kokufa boye, auti koboma na kati ya motuka oyo? Kombo na ekinga papa, moto auti koboma na nani na kati ya motuka oyo? Député Chérubin. Chérubin okenda. Est ce que Chérubin okenda bakundi na 200 000 dollars? Voilà, mpo na Chaka Kongo bakunda ye kaka na 200 000 dollars. Marai Marai, bongola mote. Motema. Pambola. Yo na oyo osali. Na 200 wana, soki ozobeta calcul, okozwa 200 wana. A ngai motu nalonge mboka oyo. Nga soki Chaka Kongo azwi Marai Marai azwi 200 000 wana, natie loboko na nga ange te te, loboko te. Collaborateur Marai Marai fait à Kinshasa le 2 février. Atie na signature. Atanga fait à Kinshasa le 2 février 2002. 2002. Oh. Pour l'asbel artiste. Oui, 2002. Eh, ouais. Langu, Langu Dimas, Dimas, Dimasima, Masima, Margot, Margot. fille aînée. Ok. So 2002 bako Margot, l'émission, c'est la larme de crocodile. Est-ce que azolela pena aolela papa? Te, aolela papa te, aolela mbongo papa. Avant papa akundama, ye ase rassurer que non, aza na 5000 $ na maboko. Mais Na maboko. mais toke asombaki motuka, bakundi papa te, déjà asombi motuka. Ah, wana yebisaki oyo. Bakundi papa te, ye asombi déjà motuka. Mobali déjà azwaki 500 ya waze quoi. Ya baveste. Président waze quoi. Oh, mokwa. 500 $ otiaki ya contribution ekepa mobali ya ma Ya Margot. Ta v v v v alobela yango ti waze quoi. Bon, baobimisa ye, baobimisa ye lokola acontribuaki te. Eh, faut, eh. Moko asalaki émission, abiki atiaki 500. 500. Mosu na mina fanda, ah non, olobi ya marai marai mabe, nakende kaka par Kende kaka, kende. Akende kaka. Kende. Monsieur Sir, non, toi non. Émission esili, hein. Partout dans le monde, abonnez-vous massivement, massivement sur 12 disciples de Jésus officiel. Prédication pour la mateya oyo ezo édifier peuple de Dieu. Abonnez-vous massivement, massivement. Musique chrétienne, musique chrétienne. Temps d'adoration et ça fait du bien aux autres musique chrétienne, ils ont édifié biso nde osenga biso to s'abonner kaka massivement na chaîne na biso moko. Nyonso ezali, bamariage ezali, tosalaka ba mariage, baimage tout ya mariage, ainsi de suite, témoignage ezangaka te, toujours batémoignage ezali na mambo ya minene Nzambe aosalela biso. Théâtre, bathéâtre ya malonga, bathéâtre ya kitoko, bastar na biso tout tolingaka to retrouver bango kaka awa. Abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel. Bagag ya bien, bagag ya malonga, donc c'est-à-dire bastar na biso nyonso ya monde entier. Baanniversaire, oza na anniversaire na yo, basouhaits, ainsi de suite, nyonso obengaka numero na biso, nyonso tozali. Elubu, baémission elubu, boyebi bino moko, tala biloko ya kitoko nyonso oyo esalemaka. Boza na deuil, n'hésitez pas de nous appeler. Donc nyonso eza awa. Polémique, hein, bao balingaka polémique, toza awa. Chaîne eza kaka moko. Bareportage, tokitaka sur le terrain, ainsi de suite, tosalaka bareportage par-ci par-là. N'hésitez pas de nous appeler. Baptême, nyonso oyo elekaka na église ya biso bana Nzambe, donc nyonso ezali kaka na chaîne na biso moko. Balobi abonnez-vous massivement na 12 disciples de Jésus officiel, vous ne serez jamais déçus.